Tobota na Nzambe, shalom. Nakanisi yambo ya kobanda nyonso tokosenga nanu bolimbisi na likambo ya ngonga parce que tozoluka ba paramètres mosusu touti pe na intercession nde tolobi toya kobanda tozala koluka ba paramètres techniques, c'est la première fois nde tozotante toleka oya direct vu la situation oyo bino nyonso oyebi yango tosengi bolimbisi ya ngonga ntango mosusu dimanche prochain tokosameliore po baéquipement nyonso ekozala déjà prête kolo apambola bino esika bozwami nalingaki yambo tobanda tobondela elongo na bino ndeko ezali te ya traité oyo ozolanda direct ezali pe émission te oyo ozolanda direct en direct mais ezali prière zala na attitude ya prière zala na attitude ya moto aza prêt ya korecevoir quelque chose epai ya Nzambe zala prêt na attitude ya moto alingi kosoba na Nzambe epai alingi aloba likambo mpa Nzambe tosali yango te tika tosala po tosepresente po tomonana to po balanda biso te mais tosali yango po tosentir ke esika boza na bandako esika tozali tokoki mpe kosangana kobondela kozala na kondima po ete likambo ekweyeli mboka ekweyeli mokili Nzambe aza capable ya kotyango libanda na biso nyonso zo attitude ya prière tozoyemba nzembo yambo tobanda nzembo tokoyemba na champ de victoire ezali na page 148. Jésus est au milieu de nous, son regard s'abaisse sur nous, sa douce voix l'entend de vous, je vais vous bénir tous, je vais vous bénir tous, sa douce voix entend de vous, oh je vous bénis tous. Jésus est au milieu de nous, son regard s'abaisse sur nous, sa douce voix on entend de vous, je vais vous sauver tous, je vais vous sauver tous, sa douce voix l'entend de vous, je vais vous sauver tous. Jésus est au milieu de nous, son regard s'abaisse sur nous, sa douce voix l'entend de vous, oh je vous aime tous, oh je vous aime tous, sa douce voix l'entend de vous, oh je vous aime tous. Nzambe merci natelemi liboso ya mokingo mika po ete naloba na pala na yo mokonzi nazala lokola mikro oyo nasimbi nkolo oyo yo osimbi mpo osalela Nzambe mongongo ezala ya yo maloba ezala ya yo bonzoto nyonso ekufa na kombo na Yesu Kristo Nzambe kweyisa bonzoto po ete ngonga oyo tozali eza ngonga oyo bana na yo basangani po baluka yo basangani po bamona loboko na nguya basangani po bayoka nini yo koloba na situation oyo kolo bomoto na ngai ekoye mayela bomoto ekoye bonzambe na yo esala nguya na yo onction na yo oyo transmetaka Nzambe o transmettre en distance na kombo na Yesu Kristo moko na moko atatola direct ke loboko Nzambe ezosimba ye na koyoka message pe losambo oyo
kolo esika désespoir estalaki nzambe espoir ezonga esika tobungisaki elikia kolo elikia ezonga esika oyo tobungaki kolo tomonana elongo na yo tokolonga mopepe oyo diabolo alingi koimpose kolo zala nzambe na biso zala kati na biso na kombo na yesu kristo tobondeli boye amen mpepeye ekomi deja na porte na biso ya ville ya Kinshasa nini tokosala comme conseil eloko ya liboso ya kosala faut perdre l'espoir te faut perdre foi te zambasa avant tout c'est Dieu mutu moko akolongola nzambe aza te okobimisa nzambe mpe kati likambo oyo te mpo mokili eza ya ye mokili eza ya nzambe yo bimise kati likambo oyo bato bakomi na bilobaloba tio meme ye moko président nsima ya kopesa ndenge tokotambola lobi bosambela mpo na mboka il a compris que Dieu doit être na kati ya makambo oyo bo nani elingi kolongola nzambe na kati ya makambo oyo nani elingi akanga binoko bapaster bokanga binoko na kati ya makambo oyo biso tokanga binoko mpo na nini tokanga binoko te président azalaki clair apesi makambo na ye nsima ya kopesa makambo na ye alobi basali ensemble bosambela bosambela mpo na mopepe oyo nzambe aépargne Congo le président était clair nzambe apambola yo ya liboso tia nzambe liboso ya makambo oyo tia foi koperdre espoir te ezala na foi ekopesa yo maîtrise ozala na biyokayoka te ekopesa yo maîtrise nakosenga kaka bana nyonso ya nzambe yeba kolanda likambo oyo eza na nzela mpe na ntina nateyaka mikolo nyonso bolinga kokota makambo oyebeli mutu te place makambo ebandeli oyebi te place ezokende oyebi te okoti kaka nini balobi nani alobi oyebi te ndenge nakamwaka ngonga moko tofandi kini mobimba mpe ninganaka natelemi awa na maître avocat zosote likolo natuni nini simba azalaki elimine bazongisi biso na qualification na place ya Ghana belongoli Ghana natuni maître wana yo banda mokili ebanda yo so yoke likambo bongo esalami na kafu pasta esalami bazongisi biso kolanda mutu te ndeko eza ngonga kolanda bilandalanda te okomela biloko bamenaka te okopakula biloko bapakulaka te nde nazoyebisa yo liwo eza na nzela ya coronavirus liwo eza na nzela ya malaria liwo eza na nzela ya poison liwo ezali ovandi kaka boye na ndako ekangi yo liwo eza na nzela ya accident lokola balobi coronavirus yo wana okoti na bazamba nyonso oluka matiti nguma kosuwa yo okokufa kino azala na mwa maîtrise obandi kokota na bazamba komata bansete nyonso okoya kokutana na nguma baleyo sikoyo corona asali yini place wana babanda kolanda nani oyo tata mwasi abongo makingumba tika kokote bazamba kita tike kombo bolo lesosi bisala yo kamati matiti nyonso osangisi nani alobi na bino oyebi te pesa kombo mutu alobi ke kombo bololo citron sinda ezosilisa coronavirus pesa kombo na ye ozoko kopesa kombo na ye te mais ozolanda likambo oyebi te mpona nini okomi kosomba bulukutu na $5 est ce que dekunanga mutu na yo ezosala bien limbisanga na conseil oyo bulukutu $5 bulukutu nde tunazoyebisa yo na motema mabe ya congolais soki bulukutu ezobikisa coronavirus ekokoma $100 baktigere oyo kaka ya moke ya 1000 francs ekomi te 1500 bongo bulukutu ebikisa eboma virus ekosomba ngo na $100 tika bimelame oyo amelaka bulukutu lokola ti amela yango lokola ti oyo amelaka sinda lokola ti amela lokola ti tika kokamata ba association ya biloko maîtriser te matiti maîtriser te na esika oyo bozosomba eloko to esika nani solola mutu zala na ye 1 mètre tala bamesure président lobi 1 mètre kopusana pembeni ya mutu te bosolola pembeni pembeni faut faire attention po diabolo namoni olingi oprofita keba okobandisa biso te diabolo olingi oprofita président aza mokristo même ntango azoloba makambo ya bakiri te ezala te nga nalandi ye na tv tant chrétien il a été dérangé c'est comme si se demandait moi-même individu j'ai droit d'interdire le culte il a été vraiment dérangé il a appelé à bengisi ba confession religieuse ba représentant bakiri ayebisi bango ba lieu ya culte donc ba messe ndenge omesana kobenga ngo ezala fermé
Donc dimanche boyende tosangisa kabatu tosangisa te. Tosangisa batu te. Pourquoi tosangisa batu te? Pour na ko éviter epeseli ya malade ko panza malade. Ezo senga te batu bazala liboke. Mais yo kante discours à président ça là qui faut yo lingo bando sali na ko commerce. Mais moi basali bakosanga na baleka 20 te. Baleka 20 te. Na suka ya discours président lobi basali bobonde la pona mboka. To bonde la pona mboka na toilette. Tuzani siko tukusanga na poto bonde. Ndeti boye na sana biro na ngai. On te dit des choses. Milinga na nyomoko. Po tanzambia boito milinga. Po nzambia lobi na yo linga moninga lokola yomoko o milingi. Soki yomoko o milingi. Yomoko ndoko to sana no mibeko o. Eza di kambo publicité. Changer mentalité. Donc tout ça le commerce té. Na komi koyoka. Ah, bande kwa vatu banta prédication na suki sana no conseil yo. Na suki sa conseil congolais za mtema mape. Bakangi biloko nyonso congolais moni ba école té. Congolais moni babar té. Congolais baka bakangi l'église. Bakangi l'église. Oh pasteur a levé. Bon tiens offrande na MPS. Biloko kana saka viva kana offrande. To viva kana lopoko nzambe pe na mbuya na ye. To saba sali na ye apambula kabisa atinda kati ya korobo. Mais na fandi na Zolanda. Ba journaliste bo bandi mape. Ni batia ba moyen, botie la biso ba moyen pour la communication. Yo fongola ki TV na yo zanga ki moyen. Ne kulukolo zangi moyen kanga chaîne na TV na yo kanga yango. Pour bongo yo maladie yo eza commerce te. Awa président na biso avandaki alata ki mandefu te. Président alata ki maneja minene te. Président tengi bisagi munoko te. Président lobby a toute responsabilité peuple nyon soyo ki ye. Te peuple andini kolanda ye. Alors corona eza la maladie. Et ça la commerce na binote bolingi bobanda o to sala bazembu ya corona jo ya corona pona corona tulingi biloko wana te tulingi ngote to yoka kati ndeko mutoko siyote na yoki batu kolobote corona eza punition zambi apesi bat est-ce que zambi apesi kabiso ka punition bino bokanisi zambi apesi kama kambo malamu te zambi apesi kama maladi bakufa ça fait que c'est la punition avec elle. Avec ce qu'on fait, voilà. Et ça, il y a une punition. Et ça, mon pépé, il y a diable. Bible nous dit dans Jean chapitre 10, verset 10. Les voleurs ne viennent que pour voler, égorger, dérober et détruire. Mais moi, je suis venu afin que mes brebis aient la vie, et la vie en abondance. Donc, les diables viennent pour tuer. Et pour que le diable tue, à la carabatio à côté. Coronavirus, c'est ça qui a monté au yana biso que punition ya nzambe. Et ça mon pépé ya diable. Na uti ko banda na ko expliquer. Ndenge biso nzambe alobela biso. Na mi pépé ko ya. Et ça maladie ma vie. C'est qu'on a banda na botam, maladie boso na yoka ke bakili pesate. Donc c'est sérieux. Ko songo ba jeter. Jamais au côté nzambe ni banda ya makambo. Il faut nzambe azala na kati. Même tango ososambe la tika chercher na biso tamfumu na maboko ya nzambe apesa ye mayele. Tamfumu a trouvé kisi ya coronavirus. Chaya mabondeli kila. Lobazam yo muto pesa kama ye pesa Jean-Jacques Tamfumu muyembe pesa ye mayele. Pesa ye formule oya ko trouver kisi. C'est puissance ensemble. Et l'ongole yo li banda ya mpepo ya démon. 10 000 ko ya na droite, 1000 na gauche, yo za la tente. Mais tant na soupe si yo matango, na sa ko bana yo teki auto sate, to sa mi be ko ba me faire. Mais ko perdre des fois te. Problème c'est mu payer. Président sur décision que ba église sangana te. Monde entier sali yango. Yo mbala moko paniquer au perdre toutes les fois, au perdre les condiments. C'est comme si likambo yo solution dans nulle part ailleurs. Réseaux sociaux lingaka bongo ekoti. Congo bolo yo wano koti na zamba Congo bolo. Nani boy Congo bolo. De kunyosu wane za kuzanga fwa. Vendredi kini mo bimbe yindi. Ba tu papi mina zela atakutu campagne na stade de martyr na limite ke ko propager le kola mo vendredi.
obosani na balobi confinement tukubimba te tokeluka biloko ya kolia ndeko yo wana oke final napesi exemple 100 personnes bofinani na chambre froide soki mutu moko azalaki nango osombi soso olobi nasombi soso ya 4 jours mais esika oke kofinana esika oke kosangana po ozwa soso bato baza wana soki moko aza na malade osongeli bana na karton ya soso contenant le coronavirus eyo moko mutu obimaki libanda oke kofinana okoti bato na se ya mapeka kaka po owelela nini bactigène ofinani na magasin bendie bofinani boweleli bactigène mais ndeko bactigène ezosilisa maladi te ntango oye na bactigène oye na karton ya soso lobi tokovanda awa 3 jours mais oye mpe na litabisi oyo babengi coronavirus yo nde oye nango na ndako ntango yo pemi mwasi mobali bana nyonso bazwi oyeli bango soso na coronavirus sikoyo bandi kotia bactigène ezosilisa coronavirus te banga nde infecte yo okuti esika bato bazowelela kokota te kowelela te tude mobimi vendredi wana ezalaki manke ya foi ngai nafandaki nalobi confinement ata esali 1 mois nzambe oyo abongwami ta kotindelanga korbo na lipa na kolia soki mpe na kolia te probleme eza te ndeko tosalama mpo na bilei te bilei nde esalama mpo na biso esika ozolantanga loba mai yebaka nanu eloko moko osalama mpo na bilei te yo okelama mpo na bilei te mais bilei nde ekelama mpo na yo jamais okokokende ndenge wana nde mpe madame ayebisinga pesa mbongo to chezi mama nakupesi te eza pe te mbongo eza te yakupesi mpe eza te nakusala mpe fort te na lali tolia lelo à chaque jour suffit sa peine lobi ya nzambe lobi confinement ngabia soki confinement ye tokomela mai ya pompe nzambe akotia yango vitamine akopompe yango tokoyoka zala te vande wapi tuvande kiti tukoma na 21 banilango nesi madame moni onokende kofina na pamba zalaka na foi à chaque chose il faut réfléchir avant d'agir est-ce que banda mpepo ebi banda balobi tokata bapriere yo na ndako sosambeli esi osambeli ke maladi oyo esimba yo te esi osambeli ke maladi oyo ekende libanda ya mboka ndeko kaka kondima na yo mutu moko ekobenga na maladi oyo ekepe libanda moko kolanda basataniste oyo bawaleka na tvt ça ce n'est pas un problème de la prière qui t'a dit que ce n'est pas un problème de la prière na veste wana obimi nango na tv nzambe azwa kaka plema na yo yo kofungula monokolo mon frère si tu veux flatter de l'argent ne joue pas avec Dieu ça je te l'ai dit ça ce n'est pas un problème de pasteur c'est un problème de qui bino momoni biso tozowela mbongo na bino bazotindela bino nous implorons la grâce de Dieu po ezwa bana na bango te nous prions que l'Éternel éloigne de nous ces malheurs. Nous n'avons pas besoin de mbongo ezoya na kati ya gouvernement bokowe nango na bapasteur mais ça ne concerne pas les pasteurs excusez-moi bakoko excuse yo te po ozoloba makambo ya démon tokoko explique yo te tokoko excuse yo te toutes les choses rien ne se fait sans que l'Éternel le sache yo ozolongola nzambe na Congo pasi ekangi bana Congo batike nzambe atikelo likambo na yo kokokango uzoya mpe kukanga chine kutu aza na makambo nyonso États-Unis aza na makambo nyonso azokoka te États-Unis ministre azoloba nasali deja nyonso nasuki ekomosenga kaka loboko ya nzambe Italie ministre azoloba ekomosenga loboko ya nzambe mpo nyonso Italie fo esala esali esengi loboko ya nzambe yo ozoya ni ça c'est pas une affaire qui concerne les pasteurs monsieur kintoki na yo soki oyo evoke na ndako na yo ozoluka makila akomela nzambe apimela yo na kombo na Yesu Kristo nzambe apimela yo mwana nzambe esika ozali belela nzambe mupepo ekelema epima libanda ya Kinshasa onode ekotelema ekobi tokoloba ekotelema ekobi Bible ezoloba na mukanda na 2 Chroniques chapitre 7 verset 14 si mon peuple circuit et invoqué mon nom, s'humilie, prie et cherche ma face. S'il se détourne de ses mauvaises voies, moi Dieu, je l'exaucerai de Dieu. Je pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Ce pays a besoin de guérison. Ce pays maintenant a besoin de miracles. Yo ya kuloba ke nzambe azo babingisa nzambe na makambo ye concerne nzambe te mon frère
na bashene na TVP bokanga kabato ba veste oyo basuyo na ba français ezo simba makambo mboka te fo bokanga ba soki alobi boye papa dikambwana lobi yango te ça c'est pas le moment ya ko diviser société toza na poste ya division ya société te société congolaise doit être unie et invoquer le Père et salamina na 5h du matin ministre des affaires étrangères à France a dit ah non pas ça nous avons prié ensemble guerre et musika aujourd'hui tous vivre na mboka na biso en paix guerre et musika mais lelo tous les présidents du monde Nalandi Macron Nalandi Félix nous sommes en guerre contre l'ennemi invisible mais si l'ennemi est invisible et nous sommes en guerre cela signifie tout ce qui est invisible est spirituel quelqu'un peut dire amen si la guerre est invisible c'est que la guerre elle est spirituelle et Seigneur il a lorsqu'on l'a taba armement nyos yabitum au punta contre frérot au punta contre mon peuple Gata on a président balobi que la guerre nous sommes en guerre le monde est en guerre avec un ennemi invisible un ennemi invisible et spirituel nous avons notre Dieu qui est invisible et c'est Dieu là qui va affronter l'ennemi et l'ennemi sera anéanti si on a yalingalo ngola nzambe na makambo soki oza na guerre baguerre nyonso osambela nzambe asauva kisasa est ce que na guerre oyo nde nzambe akosauve kinshasa te premier verset tozomédite na bino psaume 103 psaume 103 nakotanga kobanda na verset 1 kino nakokoma na verset 3 natangi na kombo na Yesu mon âme bénit l'Éternel molema na ngai ekumisa nkolo que tout à moi bénit l'Éternel nyonso ya ngai ekumisa nkolo mon saint nom son saint nom kombo na ye et santo mon âme bénit l'Éternel molema na ngai ekumisa nzambe et n'oublie aucun de ses bienfaits et bosana tia bolamo moko te nzambe asala kati na ngai bolamo wana nini na bagere nyonso oyo tomona nzambe asauva Kinshasa ata na coronavirus akosauve Kinshasa tozobondela tokobondela lelo c'est lui qui pardonne toutes tes fautes na toi ye nde alimbisaka mabe na yo nyonso qui guérit toutes tes maladies ye nde abikisaka maladie nyonso toutes tes maladies il guérit toutes tes maladies ye nde abikisaka maladie nyonso malaria coronavirus sida tuberculose diabète cancer c'est Dieu qui les guérit au nom de okozwa coronavirus te na kombola Yesu Kristo okozwa ngote soki mpe ozwaki yango nzambe abikisa yo Dieu est capable de tout soki Satan azolimite nzambe c'est pour te tromper c'est pour te tromper c'est pour te tromper nzambe abikisa yo koya kompana biso te tobimisa nzambe na makambo nde kotisa nzambe nalobi na yo kotisa nzambe nzambe akota makambo oyo akobima ngo te il guérit toutes les maladies yo sikoyo olingi esakani nga bible elobi na nga bongo yo sikoyo oyo yo ozoloba na nga otangi yango wana na tobandela 3 psaume 103 tobandela c'est lui qui pardonne toutes tes fautes koabite uti na lisumu nzambe alimbisaka misumu nyonso qui guérit toutes tes maladies il guérit c'est lui c'est Dieu là il est capable de guérir Kinshasa na mupepe ya coronavirus nzambe azobikisa maladi nyonso bible elobi bongo sikoyo yo lobi te tobimisa nzambe na makambo c'est-à-dire tosambele te tobelela nzambe te ndeko yo ozoloba wana yo ye bamboka mosusu mpe eloba eti ata nzambe libanda soki ete ati alobi totie nzambe libanda Italie alobi totie nzambe libanda makambo Chine alobi totie nzambe libanda tokokomprendre mais yo Congo te Congo tozalaka muno Congo lingi muno Congo soki nzambe te Congo oyo soki nzambe te oyo moto azozwa salaire ya $100 mais abimisi balicencié non ndeko na Congo tozala na soni ya kotonga nzambe
Congo, c'est la main de Dieu qui nous a conduits. Ne te moquez pas des pasteurs, des hommes de Dieu. Nous avons fortifié cette population dans des cas difficiles, des guerres, des famines, des politiques qu'on ne comprend pas. Mais le peuple a gardé sa foi. Et à cause de cela, tout ça là-bas n'a pas autant. Vous avez petit missionnaire. Oui, il y a plus de 800 ans de Macambo. Il y a des gens qui ont beaucoup de temps. Il y a des gens qui ont beaucoup de temps. Vous regardez ça, ceux qui ne pas prier. Nous devons prier. Ceux qui ont moins dans Zambo, c'est parce que tu as perdu la foi. Tu n'arrêtes pas, tu ne devais pas faire ça. On m'a informé ma maman que ce qui a solo ce qui a le coup d'à coup fait liban. Akamati Congo Bololo a Sangi Sina Citron. Qui l'a informé? Qui l'a désinformé? Maman Yabol. Ce qui a donné du pain, il y a pasteur. On les a manqué, il y a foi, des gens qui disent que nous Congo Bololo. Manqué, il y a foi. Nous avons commis qu'on l'a nios. Pas commis cocos. Parce que nous devons dans la continuité. Si tu as la foi, tu auras des maîtrises. Et maîtrise. Et continue de la localité. Ozolenga, il y a une émission Kozana. Yo na nos yeux en beauté. Confinement, yo wana au kimi. Ok, confinement, c'est quoi confinement? Qui t'a dit que yo sana? Garde ta foi. Prie ton Dieu. Dis à ton Dieu. Achayo invisible devant coronavirus. Dis à ton Dieu. Achayo anti-coronavirus. Et respecte les normes médicales. C'est quoi ils ont gagné au côté? L'anda docteur, quand on dit l'anda docteur, oh y a là que l'amba pembe, de Konanga. Oh les amis comme micromatite, et à micromatite, vous voyez matite musu. Coronavirus est outil la banyama. Yo soko bandi ko dia n'importe quelle matite, vous voyez le maladie musu. Non, sois calme. Personne t'a dit que tu en as. Personne t'a dit que vous soyez yo. Balobina yo landa ba règle ya hygiène. C'est tout. Est-ce que Kolanda règle la hygiène et petit si yo sambe la dame. Kolanda règle la hygiène et petit si yo longo la foi. Et petit si yo longo la foi. Landa ba règle la hygiène tout en ayant ta foi, en gardant ta foi. Quand tu n'as pas la foi, c'est pour cela aux hommes et les nions. Le Boulukoutou, $5. Donc Boulukoutou a commis 8500. Boulukoutou. Ah, quel courage. À cause il y a manque, il y a foi. Au banjo de la mer. Où est ta foi? Où est ta foi? Non. Landa va régler la chaîne. Landa va mettre faire au balate que bilamba pembe. Au moins Koulouzou. Bache Koulouzou. Bache Ronde. C'est gaza médecin. Oye zango ngate. Oh, natanga matiti. Na uta kutanga matiti na end. Naza docteur en matiti. Ndeko kolanda ba docteur en matiti. C'est yobe docteur en matiti. Tigana no mubulu. Tigana no mubulu. Goya kucha des autres. Corona wanozana labuna. Hôpital munene lokola munkole. Asa incapable de détecter ngo fatinda na inerbe. Munkole azotinda na inerbe. Yo siko. Budget na yo ya cabinet na yo za combien? Ozana na labo eko détecter coronavirus. Mais ozana na labo eko détecter matiti ya kusili sayango. Yango na sengi bana zambe te perdre foi te. To garde foi. To prier zambe kolongo la biso. Et enfin pour to sukisa tubanda kusambe la. Tozotanga mukandana Jacques. Zwa Bible na yo fongola mukandana Jacques. Yo mtozoka litolokola ba petit fikiri tokoti congé. Ni la vie congé, Félix a fait biso congé. Nicolo tozo sambe la te. Pasteur, oui. Na moni le dimanche au vandika ke. Papa Félix a fait biso congé. Nicolo ba pasteur tozo sale te. De soko soka litozana congé ko zikila. Kila. Pasteur kila kuluna coronavirus que. Toko kila toko bondela toko sambela. Oya ko vimba na oya ko pasuka apasuka toko sambe. Toko sambela kapona yo. De koto sotanga mukanda na Jacques chapitre 5 verset 15 tozo sukisa. Tozo sambela nde pona mboka na biso.
esengeli bakonzi mboka baye bakenzambaza balobi basali nzambe botika mboka tena mabondeli president nga na yebisu ekokota te na kombo na Yesu ekopanzana te ndenge panzana batoke soki mpe bokofite boya tosala Jacques chapitre 5 verset 15 natangi na kombo na Yesu Christo. La prière de la foi sauvera les malades et le Seigneur les révélera. Et s'ils ont commis des péchés, il lui sera pardonné. Il sera pardonné. La prière de la foi sauvera les malades. Le sambo ya batu wa kondima ekopiki sabape. Ndeko yona yebi ke nano vérité. Mais tozo longola mu peuple na nzoto wa papel pe la batu wa vérité. Comment il dit tozo sanga na tozo bote. Atena poto longwa bande kuna biso bazana poto nde bande kuma bazana poto. Samba itiliza bango mini. Batindi na kabiso ba mbongo bilamba ndeko kopote na pona ndeko na poto te samba itiliza yepe. Samba itiliza ye. Bonde la taku bazala kaminoko bonde la pona bango. Kola ande te bonde la pona bango. Oye zango ngakola nde munoko na bango te. Ndeko confiner na poto bonde la pona ye ko tuta bango te. Même na bande kwa poto bonde la maladi ya longwa. Bande kona ya poto zana elembo na bango. Baza bande kona yo makila. Zambe touché bango baza pe bana ya Abraham. Maladi ya longwa kati na bango. Maladi ya longwa kati na bango ndeko totanga nanu Jacques 5 ko na sepeli nango. Jacques chapitre 5 verset 15. La prière de la foi sauvera les malades. Le sambo ya kondima ekobiki saba malade. Et le Seigneur les révélera. Zambe akotombo la bango. S'ils ont commis des péchés, ceux qui va sumuki, il lui sera pardonné. Et kolimbi sama pona bango masumu ceux qui va sumuki. Merci pour la pambola. Nalobi na yo kovanda te pona corona. Zongisa kondima. Otisa nzambe la likam. Zwa kimia. Lelo na te yoka kafua. Zwa kimia. Na ebi ke ozoyoka lisusu basali mingi te. Okomi koyoka bato lolenge na lolenge. Okomi koyoka Facebook. Okomi koyoka réseaux sociaux. Ozoyoka lisusu basali te. Oh, mais la Bible dit, la foi vient de fait qu'on entend. Et fait qu'on entend vient de la parole du Christ. Yango yango ngongezo, foi ezo kitayo meditaka anadamu. Na ebi ke kondi mezo kita. Eza pasi. Zambe amesala kolobela yo. Na nzela basali na ye peut-être ozoyoka bango lisusu te. Mais tu peux perdre foi tes pas. Tozongi da kotima. Vandisa kotima. Yeba ki nzambe d'abord azaki. Kotima oyo yoka kamikono nyos chango na misala. Landela na mpeka. Prier kolo apambola. Esike zomiyo okanji bisumayo. Tozobondera na bino elongo. Tozobondera na bino elongo. Moi 3 4 interfesero bazakuna okulanda sujet na ngai. Soki na pesi sujet tozobondera na batu bazana ngai. Tagunde mituna bisote tobonde. Jésus aye kopesa bobo. Jésus aye awanase. Jésus aye kopesa bobo. Jésus mobi kisi. Ndeko zobande na Jerusalem. Ozobonde na pona yo na libota na yo. Loba na nzambe afinika yo na makila maye. Mupepe ya diabulu ya coronavirus ezala musika. Non, prie avec foi. Batu nyos bazana mupepe ya corona nzambe acha bango musika na yo. Loba nzambe na zolanga bamedi. Oyo minga nga balobi. Nzambe na zolanga makambu. Président lobi. Ministre santé lobi. Docteur Muyembe lobi na zolanda. Kasi yo protège ngai. Poatana landi, soki yo batelite, oya ko batela bateli na pam. Yango na zolanda magambo bango bakolo, me makilena yo pilika ngai. Mutu nyoso sa zwi mu pepe, ata le musika na ngai, nengo zalaka ko chaba toilebre musika na tangu ya Ancien Testament na Ancien Alliance. Zambi pilika ngana makila na yo. Tanga bana na yo na kombo. Tanga moboti na yo na tonga kwa kombo. Tanga molonga ni na yo na kombo. Zambe afinika bino ya makila maye. Esike ezwamiyo obondeli na kombo na Yesu Kristo.
ndeko bondela tozopesa te sujet e nazobondela mpona yo toclotire bondela sambela intercesseur loba nzambe apilika bana troisième heure du jour bakristo nyonso bandeko na biso oyo bazwami na poto États-Unis, Italie, France, Belgique, Irlande, Allemagne kolobatela bango kolobatela mabota bandako bondela ndeko koperde foi te loba nzambe aéloigné na yo bato nyonso baza na mipepe oyo bato nyonso baza na virus oyo kolotia bango mosika na yo loba nzambe nazolanda mibeko ya minganga mibeko ya président kolo nazolanda ndenge balobi mibeko ya hygiène tozolanda kasi yo nde mobate batela biso na mipepe oyo tia mipepe oyo mosika na biso nzambe mipepe oyo esimba biso te mbola loboko na yo nzambe nayoki bato koloba makambo oyo etali yo te nzambe nakotisi yo nkolo kongo etato monde etato na loboko ya nzambe etimbolana kolo guerre contre les visibles nani akobundango soki yo te guerre contre l'invisible nani akobundango soki yo te non Seigneur fais ce message dans temps difficile la Bible me dit là où les péchés abondent la grâce a surabondé Éternel surabonde ta grâce sur tes serviteurs Seigneur devant cette maladie mon Dieu qui est terrible eyamba totambela nazopinda nzembo esika oza na salon ozala concentre otosambela mpo nango ndeko mboka oyo ekobika na losambo so baoyo basosoli te bakososola baoyo bayebi te bakoyeba Tu es Dieu en Israël, il n'y a que toi. Tu es Dieu au Congo, il n'y a que toi Yahweh. Toi qui agis autrefois à Élysée, qui agiras Yahweh aujourd'hui à moi. Oh, tu es Dieu en Israël, il n'y a que toi. Tu es Dieu au Congo, il n'y a que toi Yahweh. Toi qui agis autrefois à Élysée, qui agira pas aujourd'hui à moi. Oh, Zanzambe na Congo, c'est Omoko Yayae, Nengo Sala ki Zambe na Élysée, Yoko Sala Yahweh, Lelo Penanga, tu es Dieu en Israël. Il n'y a que toi. Ozotelemela mipepe nyonso oyo akufa oyo ye na Congo ndeko ozotelemela yango na kombo na Yesu Kristo. Telemela mipepe nyonso ya diable, telemela mipepe nyonso ya coronavirus, esika nyonso yango ebeleni, esika nyonso yango eteleni, ndeko ozobelela na kombo na Yesu. Telemela mipepe ya kufa, telemela mipepe ya coronavirus, ndeko nazoya biseyo batemo mpe balingi kokotela yango, batemo mpe balingi basala, ndeko bandako bebisa mipepe wana, ekente bisika bikauka, ekente bisika bikauka. Au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ, elongwa na Congo, elongwa na monoko ya frère na yo, elongwa na santé ya frère na yo, na kombo na Yesu Kristo. Mtu wangu akoli micheza pekee. Oh, sa esika maneno bantu wesu ya yo ebanda. Kolo zaleza, kolo mimonisa, na kombo na Yesu Kristo. La Bible nous dit que toutes les choses révélées et condamnées. Je condamne mon peuple, propagation nako, mon continent condamné encore na combo de Christ. Et simba bana na yote, et touché bana na yote. Peuple na yo a dans la mise à part, na mon peuple oyo. Ensemble, la scène de makila na mwana na mpate. Makila na Yesu Kristo. Ezala dilembo na lento, yandako. Ya mwana moko na moko ya troisième heure du jour. Ya mon Kristo moko na moko. Oya totatu la Yesu Kristo lobolo mgonzi. Makila ezala na balento.
ntango kufa ezoya emona bango te na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo emona bango te pe mabuta kolo na sengi na yonsa otelimisa ba angelu na yo na 4 coins ya Congo na 4 coins ya Congo ba souffler mon peuple ba péter trompette éternel mon peuple éternel mukiriye katola tena Congo tosambelaka nzambe ya solo moko baoyo bazokanisa tosambelaka nzambe mpo na nzala batatola tosambelaka nzambe mpo na lobiko ya sika pepe peta angelu sonne trompette fula mon peuple na 4 coins ya Congo mon peuple ya maladi oyo elimwa na kombo na Yesu Kristo zam oyo biso basali no tokosala oyo azotia tembe atatola bozambe na yo zam avril oyo ekoma na katikati te gouvernement sika avril oyo ekoma na katikati te mopepe oyo etele ka moko ekotawo te propagation moko esalama awo te mokonzi ti le 15 avril Congo babete siffle bayamba ke mopepe oyo etele uta lelo etele tikuna tozoke teyoke lisusu mopepe oyo te nzambe salangolu mopepe oyo etelema banda lelo baluka baka bazwa yango te tuza maladi te maladi telema na kombo na Yesu Kristo zam simba bandeko na biso nyonso baza na bapoto kuna simba bango soutenir bango bazwa mipepe oyo te etushe bango te nzambe simba bana ya Kongo na mboka bapaya bakei mokonzi sata bango misa pa makila na Yesu kola bango bandimela yo bapaya bakotu boni bino besibino te balo batondimela Yesu bapapa na biso Yesu bakoko na biso utatolongwa na mboka na biso Kongo totatola Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi makila na ye ebikisi biso nzambe bikisa bandeko na biso bazalika bikisa monde entier oyo bazakolela bikisa bakretien nyonso bazakolela bikisa mboka Etats-Unis Italie oyo ebeti makasi nzambe yimbisa longola mopepe oyo na mokili kolo longola mopepe oyo na Etats-Unis longola ngo na Etats-Unis nzambe longola mopepe oyo na Italie longola ngo na France na Belgique na Irlande na Londres na Chine na Afghanistan elongwa kolo zala nzambe zala na mawa ya bapeuple na yo kolo limbisa mabe na biso nzambe basali na yo basangani monde entier bazosenga na lelo komo ke mopepe oyo ezala kosika kolo ezala kosika parce que eza maladi sedini nzambe namona moto akobonte abondeleli moto na bible po ete yo pesi mutu wana mayeni endeko wana koli na nzambe abimila matiti asali kristo israel amelaki mpe atata kolo na ngongo pesa bachercheur ya Congo mayeni wani conduire bango esika barecherche na bango fongola mayele na bango bazwa kisi esilage misère ya peuple kolo na tiki président de la république Félix Antoine Etienne Tshisekedi Tshilombo na maboko na yo papa pambola président oyo pesa ye mayele mpe kobanga yo nzambe eza ngonga difficile Farao azalaki kobanga yo te Farao ayebaki mpe kombo na yo te me ntango kaka balalotaki bokauki ezokota na mboka na ye parceke asalaki alliance na Joseph kolo atikelaki makambo nyonso na Joseph kombo na oyokisamaki soni te Israel elalaka nzala te na ntango ya pasi na ngongo ya pasi mokonzi ya mboka akamati charge alobi na bapaster bobondela mpo na mboka nzambe ayoki soni te ye mutu azokamba mboko apesi banganga te apesi banganga kisi te apesi na basali ya ensemble
kolo yokata losambo ya mosalimo président esika azali atatola alobaka nzambe aza na promose et à partir ya prière oyo yasengi na basali ya nzambe mokili etya yo likolo oyebaki oza likolo na nyonso nzambe nalobi na bosenga oyo président asengi tosambelela mboka oyo kolo tosambeleli mboka oyo mopepe ezala mosika mopepe ekota te na mboka oyo epanzana te na mboka oyo kaka ndenge eza na porte kinshasa esuka na porte kinshasa ebaluka ezonga na kombo na yesu kristo kolo mosali moko te akoko telema atombola mosaka azwa esika na yo azwa lokumu oyo yo koki kozwa na ngonga oyo na mokili oyo azali te alobake na kombo na ye alobake likolo na ye nde nzambe ayoki me nzambe yoka kolela ya peple na yo yoka mongongo ya peple na yo yoka bosenga ya mokonzi oyo yo tye na mboka azolela komi na posa intervention na yo nzambe yoka mongongo na ye intervenir mpo na mboka oyo lokumu ekozala ya yo nayebi ke ntango asolo ke basali ya nzambe bobonde eza na bato baseki ye eza na bato balobi ya suki mayele eza na bato balobi ya suki nzambe esika président félix asuki yo opandi atiki likambo na basali ya nzambe kolo kota yango kolo simba yango kolo zala nzambe na soni oyo bato batsoli ye bamona ya solo azalaki na raison ya kosenga intervention na yo kolo kotela ye mpo na mboka na ye kotela ye pikisa mboka oyo kongo mopepe ya maladi epi na kombo na yesu kristo ezala libanda ya kongo fortifie bakonzi ya mboka fortifie mokonzi nyonso ya mboka na esika na ye oyo esengeli asala mosala mpo na maladi oyo azala bourgmestre azala mokonzi ya la police pardes azala mokonzi ya quartier azala ya rue nzambe limbisa bango oyo bamoni yango likambo ya kosakanela enfant baoyo bamoni yango likambo ya kosakanela basali na yo limbisa bango baoyo bamoni yango kopo ya konyokola biso kobetu biso mpo bakana biso kala nzambe limbisa bango kotangela bango mabunga te baoyo baye koluka mandi likolo ya mituna biso limbisa bango kolo kotangela bango mabunga te me nasengi na eloko moko pesa mokonzi nyonso pwani mayele bolingo po soki yo pesi yango te moto akopesi te bolingo ya peple na ye bolingo ya peple oyo azoganga desert bolingo ya peple oyo azoluka basunga ye nzambe pesa baautorité nyonso bolingo nyonso tokosala mesure tokozwa lolenge tokoencadre mesure ezala na bolingo nkolo bolingo na yo esambisa kongo tia bolingo na yo likolo ya bapolisier tia bolingo na yo likolo ya bafardc tolo ata coronavirus ezali fardc na est azwa bavictoire tobotola progrès zala nzambe pambola bango bana 3e du jour otomboli maboko esika ezali mokristo nyonso osepeli mpe boyamba priere ya mosali na nzambe tombola maboko esika ezwami tombola maboko mokonzi yo nde mokonzi ya milimo nyonso olobi okosala différence na baye bazosalela yo mpe na baye bazosalela yo te bana ya nzambe batomboli maboko basengi okotalika mokili elobi tobimisa yo biso tokonditiona likambo mokonzi olobi 10 000 tombe à ta droite 1000 à ta gauche tu seras jamais et toute arme forgée contre toi serait nulle et sans effet yo arme ya coronavirus nazokomisa yo nul et sans effet devant les enfants de Dieu na kombo na Yesu Kristo mokonzi limwisa bango na biso pesa bango makasi ya kolanda mibeko conduire bango esika virus ezali te na kombo na Yesu Kristo lobiko ezala kati na bango au nom du Seigneur Jésus-Christ pour vous. Merci Seigneur Jésus-Christ. Louange et gloire à toi Seigneur Jésus-Christ. Nzambe alola apambola esika ozoni amen. Nzambe apambola yo ndeko nanga nakanisi ke tozolanda ndenge gouvernement alobaki gouvernement alobi 4 semaines baeglise ekosongama te et mesure ekokobascule d'un côté à un autre, c'est-à-dire soki bamoni ke amélioration ezali bakoki kolongola yango na 4 semaines badimine yango mais soki bamoni amélioration ezali te ntina ya bolongoli yango ezali te batiki yango bapambola bino
mosala makasi chaque mercredi na 17h toleka tobandoleka mercredi na 17h pe dimanche na 10h dimanche oyo tobandi retard bolimbisa biso mpo ezalaki premier dimanche batechnicien omoni te bapungi ya direct e bamateriel bazomeka kosangisa mais dimanche prochain déjà to ekozala pe 10h pour démarrer et puis mercredi na 17h bolanda biso tobando parler ma impact ya makambo sur le plan spirituel mpona kofortifie bino omoni ntango tobandi nye ozwi komeli komela bacitron na basinda mpona kozanga kondima bakotisi bino bazamba botamboli boluka babulukutu na riske kutu botosi ata makambo bayebisi bino te na change aka boyebi botosi yango te po nini alobi site yango fo tozala pembeni to encadre bino spirituellement ndenge tokosana koencadre bino mercredi na 17h kozanga te tozobondela na yo elongo mpona kobendela mopepe oyo ya coronavirus mwana 3e heure du jour luka android mwana 3e heure du jour luka mega chaque mercredi dimanche tozobondela mpona kotindika mopepe oyo libanda tokovanda te tokolala te cette affaire nous concerne Zambe apambola bino bisika nyonso bozwami kolo apambola bino tokutani mercredi na 17h en direct kolo apambola bino bisika bozwami zongisa espoir lia lala tosami beko ninganga malade eza musika na yo kolo apambola